Nalobi eh, bolole ya Bibi Kapinga, mayele no nyonso ekenda na zolo. Azoloba o mama Martha était humiliée par son fils. Omoni ke baotangisa bino politique eh. Politique ezalaka likambo ya bafamille ya banini te. Qui t'a dit ça? Omoni Fatshi alakisi bino politique eh. Bandaki Olive Lemba osala ekebeleke, mama bango azobotola bamibala bato, bamapango ya bato. Kabila oloba ndenge po ezalaki cope na bango ti. Yaya Bibi Kapinga, omoni UDPS wana, même Etienne Tshisekedi mpona fungulo maputu mpo ozalaka bolole, mayele nyonso na zolo, moche de taille, moche de figure. Omoni Etienne Tshisekedi, même na UDPS ere azalaki baja, bafamille ezalaki te. Nde kanam bakomisaki mboka oyo groupe d'amis na bafamille. Différence yango wana, atikaki kohumilie mama na ye te. Wana eza baspéculation nde bomesaka kolobaloba. C'est le président qui dirige le pays, c'est pas sa mère. Ndenge bino mama Olive Lemba azali kodirige, Olive Lemba odirige na part na ye. Kanambe na bandeko ne Banyarwanda oyo bayaka wana baza kodirige, basala ekongo cope na bango na bashadari babolole eh. Wana ezalaki politique wana. Fatshi omema bino na politique. Non, politique ndenge eza wana eza privé te, donc faut basalela mboka. Yebaka ngo bien, funga maputu. Na UDPS baloba le peuple d'abord. Yango Fatshi aza na besoin vision ya papa na ye na sa mabele eza honoré, chose que Kanambe n'a pas fait. Kanambe lelo aza na Kagame, aa na Museveni, bato baboma Mzee, soi disant papa na ye, mais azalaka papa na ye te. Donc ntongo otiaka bapublication yango, omoni Nzambe soki atali moto abi oyo topesa elongi mabe, topesa nzoto mabe, topesaka kaka devoir. Alata talon, tala biloko okende olata na Nairobi, échec. Oki olata bilamba maputa, bakanza kwa bamama, mais yo moto ozoya koloba babêtises, yo oluka nde na minute oyo nde boza boye, boza te. Omoni vertige ya Washington eh? Opesi biso suite ya mobali no te. 9 personnes babetaka ye wapi? Kenya ekende yo ozoya mpe koloba, azotia mpe publication, akanisa obenda bato. Non, président Fatshi aolakisa bino level ya politique na bamboka oyo ovandi wana, okoka kos'intégrer te. Politique ezalaka likambo ya tata te, ya mama te. Il est le chef, aza na mpona peuple congolais. Omoni, tu n'as même pas eu le temps de réfléchir que le président est là pour le peuple, il n'est pas là pour des individus. Nde Kanamba azalaki na Congo baindividu. Oka papa Mboso nde alobela ba bozwa Congo mpona baindividu moko boye, bozwa groupe d'amis. Nde ezalaka Congo ya Kanambe. Ya Fatshi eza Congo baindividu te. So likambo mabe eza, bakoloba. Différence nde yango wana. Il faut lotombola mayele. Yango wana omonaka mutu tellement aza mayele te, ntango ye moko akozwa zemi, abota, ta biloko bibi aobimisa kaka babolole lokwa ye kozwa zemi mbalo te mpo koya kobimisa deuxième zinzin.